Bien-aimé dans le Seigneur, Bissiko Zali, la pessoliso son beauté, Tika Koloué sou Oyo Okangaminaye, bien-aimé dans le Seigneur, Zambo Yozo Luka, Tika Nebisayo, Poko Alelo, Ozo Monaye, Zambo Yo Ozo Belilan, Zambo Yo Kangaminaye, Zambo Yo Otaleli, Zambo Teli Motema, Poko Alelo, Ozo Mimonisa. Bien-aimé dans le Seigneur, Babwa Kaki Shadrak, Meshak Abed Nego, Nakati Amoto, mais qu'on garde espoir, n'a pas bien-aimé, roi Zozonga. Azo Kenekolala, bien-aimé Nase Apongi, Azoloba, on n'a pas jeté trois hommes de la fournaise. Bien-aimé Bazo Bissana roi, que nous avons certainement jeté trois hommes à la fournaise. Roi Zoloba, Nazomo n'a pas terminé. Et la quatrième homme, de son fils, son figuier ressemble à celle du fils de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, Tikane Bissayo, pourquoi le lot, on y a souvent qu'on l'a zambé, Azo Pesayo. Oyo okanga melaki bien aimé oyo wana ki kosenga ye nzambe wana azopesa po bible zoloba mon kote soki mwana sengiye li papese libanga soki asenge liki apese ni okanga nzambe oluki po kwa loti kanzamba na a rekompase yo bisiko zali ozozala concentré ozovite distraction ozokoko kata boki paso zala ki nango po na kolanda na biso culture ya pokwa ya butu Bisiko zali kolo su akopambola yo. Bien-aimé dans le Seigneur, bisiko zali ozo senga zambe atanda loboko na ye. Ye prière oyo et la prière ya bika mwa prière oyo bisiko zali ozo bisan zambe loboko na ye et saisir yo. Loboko na ye etanda malikolo na yo na moment oyo tozo sambela na kombo na Yesu. Zambalola. Tabele loboko na yo kolo Yahweh na sengi loboko na yo Yahweh na sengi otanda loboko abika mwa zambe loboko na yangu ya sania Nazobe ya loboko na yo kolo Yahweh sengwa loboko na yo Lelo metanda loboko na yo Zambe na mbuya na me loboko na yo Yahweh sengwa loboko na yangu ya mwabani sania Yake popo loko lobika mwa Mirakle terifon terifon zeta lisama Nabele yo kolo zamba lola O sengwa loboko na yo Bibe zreba keta mene pato kout mou sove Ni ton oreille que ni pour entendre Zambalola, la belle Yokolo, Yakelo Boko, Zambé, Pokolo, Etanga Manesika, Oyo, en faisant des prodiges et des miracles, Seigneur, des mots de la qui parle à Israël, Zambalola, Bikamwa, Nakat, Egypte, Seigneur, Nasegi, Bikamwa, Pokolo, Yahweh, Kotana, le Boko, Yamobali, Yanguya, c'est moi le Boko, Yokolo, c'est moi le Boko, Yahweh, c'est moi le Boko, Yamé Mobali, c'est moi le Boko, Zambalola, et Yalo, Nasegi, le Boko, Yo, Yalo, Nasegi, Bisika no boko ezali ya orezite talisa maka bisika no ezali no boko no ezali soutope ya piseku na yo zambe talisa maka to segi no boko na yo kolo ekita nesika oyo to belo boko na yo etanda manesika oyo to segi no boko na yo kolo kitisa no boko na yo mobali kitisa no boko na yo nguya kitisa no boko na yo kolo kolo sembwa no boko na yo na no sena no boko na yo ya otanda no boko ya otanda no boko elo me sembwa no boko Bien-aimé dans le Seigneur, Bissiko Zali, Ozo Kende Kobele la moto dans Zambé et Kitana prière, Ozo Bele la moto dans Zambé et Kende Kobe Bissa, Sokol na flèche ou taki na monde à ténèbres, Soki est dans la caméra ya molini, Mouyanyo soit moli, Ozo Bele la moto dans Zambé et Bébi Samato Zambé na Kombo na Yosu, Zambé na Sengi moto na Yokolo. Et puis là, et si ta oeil, n'y a pas de ballon, n'y a pas de ballon, tu le comme un flèche. Y a ma caméra ténèbre, n'a pas de moto, n'a pas de moto, et qui ta et si ta oeil, et qu'elle donne à côté de ça. Y a un assez de moto, n'a pas de moto, et qu'elle donne à côté de moi. Y a un assez là. Et puis là, et si ta oeil, y a un abel de moto, n'a pas de moto, et que pis ça. Y a un abel de moto, n'a
Bien-aimé dans le Seigneur, Bisiko Zali, Nazo Sengo, au recommandé mon moi, la parole, ma beaucoup en Zambé. Yebisan Kolo a utilisé mon mouna et puissamment ABC Makasi, Yebisan Zambé. Ya ke moma o ezala benefiki pone oto sambeli na kombo na Yesu. Zambalo la to segi na yokolo. Ya we kolo be la pepe na yo. Zambalo la lino be siko la ka ipambo la ka ito mula ka. Se ta po se ni a zambi na koko zo la tu a pe. Tu mu pa na lo pa ta po se ni a to segi zamba. Lo ma la ko kisa lo ma na yokolo. Lo ma la ko kapo la pepe mi te zo ba vous entendre la verite. Et la verite vous affranchira. Ti ke te zambala o lo be la pepe na yo. Ti ke te kolo se ni a zambalo la. Bien-aimé, que le soir Pamboula, on a tous bien à papa, Zokota, aux obéités la colonne à beaucoup ici. Pambola bisonyoso. Amen. Apambola papa, apambola mama, apambola elenge mobali, apambola elenge mwasi. To kutami lisusu. Pona tina ya gloire na Nzambe. Soki ezala ki pona gloire na Nzambe te, to ka ki pe ko kutani lisusu te. Na kosepela ke bisiko zali. Opesanga matoyi pendant quelques minutes. To partager moke. Na sima na yango to sala prière. Puisque prière ne formula kabi vie ya moto na sia moke. Sans prière ko foi etali sa makati na vie ya bana nzambe. Amen. Zala qui na service na piso auto bandeau le bakezé à 3 jours et aussi la lelo na 23 heures juste bien aimé montagnon soit qui n'a qu'un voyage et surtout qui a un commerçant à qui n'a qu'un commerçant à qui n'a qu'un voyage naïe. Na objectif, il y a que biloko yonga na memi comme marchandise, na sombi chemise na 4 dollars, na kote ka chemise oyo na mbandaka, ou bien na bandundu na 17 dollars. Tango na koyeba na kolongola koya na ngai pe transport ya masua. Na komikuta soit na tikali na 8 dollars. Okomona ndeko oyo alongoli 4 dollars ya mbongo asomela ki chemise. Aiko kuta mana 4 dollars lisusu ya intérêt. Ndeko oyo asali déplacement ya pamba te. Asali déplacement moko na objectif. Ya ki a partir ya mbongo yo ya bimisaki ezo kiseleli sus quelque chose likolo ya oyo azalaki na ngo ndo komona mutu abandi kufulukisa mamuke azomata muke muke tozozonga siko na angle spirituel na makambo na zambe na tangu zambe abandaka kosala na mutu zambe asalaka na mutu mbala moko te. Zambe
asala kana moto moke moke pe atala ka capacité ya moto pe atala ka disponibilité ya moto zambe apesa ka n'importe qui te même matende na zote ya awa ezali makambo to biloko yo zambe azo pesa pona tina yake moto ya kweba na kolanda oh ya sa kutami na ba deception pa ya basenye na zambe ayuba na kusunga mapasa lenye abika amen na kolinga ke na butu ya lelo to sambe na yo pona tina ya biloko misato eloko ya liboso ezali stabilite ya vina yo ya mibale ezali oyo zambe apometa yo ya misato ezali ya ke ba oyo ba teleme yo ke opambo la mate zamba bo mabango amen puisque na sia mokili okoza lotelemi ozosa l'effort ya kozwa ya kobonga meza na mosusu afandi pe musika azosa la pe effort aboma yo abotola oyo zana ngo bien aimé dans le Seigneur na ebisa ki ona priere ya 18h ke kobese maboko te aussi longtemps que na nos 8h amen obese ma boko te aussi longtemps que nano zambe ale biote teme na biso tolobaki ke Dieu m'a connu avant que j'existe to tiraki amona mukande ya Jérémie chapitre 1 verset 4 jusqu'à 5 na lobaki ke batu nyoso na mokili zambe lingaka bango puisque zambe ndake la bango. Alors parmi batko bazakati na mokili eza baja ya satana na baja ya pe nzambe. Baja ya satana babundisa kasiko biso makasi kolekame mataba biso puisque ngai na koza na tambola kana fanda kana mtu na liaka na mtu so kinaza na miso ya mulimo te na koyeba plan mtu anazo saila ngai te amen. Mepona tina ya bango batu ya satana bango bayebaka na mukolongana kopakola na mukolo oyo zambe asachaki deja lipambo likati na ngai. Souvenez-vous les jours où Yesu abotami ba manje bazo tambola bazo luka bisika wapi Yesu azali Herode asiliki asilika kipona ni Herode asilika ki paske ezalaki na moko na bendiction oyo zambe asachaki kati na Yesu yake kokutama na Yesu na siya mokili babeli babika bakufu basekwa bakufu misu babona batu ya malaji babika satana satelema kipoita amiru via Yesu tu aboma Yesu ezande moko pena batu lelo bafami mbele bakundi batu bibesu bakunda bana baperdra misala akoza nini akoza oyo zamba chakati na bango bien aimé dans le Seigneur de moment oyo badoki balokaka babote bele babota kana butu butu bato bele bakufa kape na butu butu bado kibaloka kape ka toujours na butu butu yango ndio ngai na yo tutelemi na vendeser pwete to sambela to sambela na yo pwete zamba sali nini alongi sa yo amen bande ndeke tango apungwaka aye bakateke kote na zoke na droite wana mtu moko azilingana na Pierre tamu ndeke azo linkaka ale kaboye pa mtu anazi pe apeti bala moko ndeke kasani akufi eza ndeke moko pena mokili oyo na tambu to tambu na katozo bima tozo ke ndeke sala pe tozo zonga eza na batu batele mana bakwe balobike lelo nde lelo biliaki ye pikoki ke fe asa l'aksida ke fe azonga mtu ezo beta ye ke fe musala na yesala nini ekufwa na tangu yo sala ka video na ndako no zo fete wana bango basika kayo pona nini paske basi bakate leo mula moko sokolo pakala basi ba limite deja vina yo ya kina age moko sokolo pakala yo za lisusu na invite o za lisusu invite o za lisusu invite o soit o koza toujours kaka mfi moko za la esclave ya ba demon
okoza l'esclave ya famille na yo. Okoza l'esclave ya famille na yo. Puisque na ba famille to botami, ezana mususu a botami akoli abali avant ki abala azalaka grand débrouillard. Na kati na ko débrouiller na ye famille ne passe pas la teke. Un jour, il est soit à Salmi, à Bala. Mais Natangouye, à côté de Mikati, à Kobala, famille, pas se pélate. Ils ont pas besoin de utiliser la langage à qui bon, on se retrouve au pays de Mobali. Dégagez mon copain à moi de Mobali. Tant qu'on écoute des fois qu'il y a Bali, famille, pas prononcer que yo osuma kalisusu, bisote. Bitumba ya famille, na famille, zani. Et tout à l'heure, tu es payé. Ceux qui ont fait des priorités, vous pouvez signer ça. Si vous avez un copain de Kokanga, une photo que vous avez sur Facebook, ou bien que vous avez la fête, comme vous filmez, vous avez un bilan que vous avez sur Facebook. Exacté. Parce que vous avez un confirmé, vous avez un campus à la capone à Yoté. Vous avez habité. Avant de combattre, je vais vous dire que la Bible, Jean chapitre 14, verset 1. Tu as 1, après tu as 8. Jean 14, le verset 1er, je lis en nom puissant de Jésus. Amen. Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Mité manabino et tungisamate. Mite manabino ezala na mawate. Mite manabino eyimayimate. Combien de chrétiens, combien de personnes lelo. Soki likambo ebandi ko yela ye, ou bien soki akutami na malade, abandi ko lenga. Bien aimé ko lenga te. Pwete nzambo azali kolona yo, pwete nzambo akela mokili mobimba, aza papa na yo akotika yote. Amen. Akotika yote. Malade yaka na vie ya mtu pona ka kubuma mtu te. Malade mususu yaka na vie ya mtu kolandisama atikori ya mtu. Ezana batu na mokili awa depu ya mbota matato nga batuba ete. Me afadi na village na tala kata kabilanga. Aliaka na pasi. Mtu wana aza mtu zamba kila sote papa verset 8. Philippe lui dit, Seigneur, montre-nous le Père et cela nous suffit. Amen. Philippe a épicé Nkolo tali se biso tata. Tata oh tozo linga ko tali se biso aza oya kozala capable ya ko pesa biso solution. Amen. Aza oya kozala capable ya ko pesa nga oye lingi motema na ngai. Amen. Aza oya kozala capable ya ko pesa nga kimia o bato mosu bazana ngote. Amen. Aza capable oya ko fandisa nga na ba mikolo. Aza capable ya kozala kenongana nuna na ko kisa 120 ans na se amokili. Aza capable ya kozala ke jour na fandi pe na zo seka na lobike. C'était pas facile. Pwete na koma na mumba olpe na koma na oyu na zana ngo bien aimé. Amen. Mokili kelama na petete. Zamba keli mokili. Mokolo aliboso apemi. Mokolo ami bali apemi. Mokolo ami sato apemi. Donc bien aimé dans le Seigneur oebi ke. Tango moto asala kamusala. Asala kamusala. Avec objectif ya ke musala na zo sala. Il faut na bokisa projet songolo pakal. Quand se compare dans Zambete, Zamba sala musala premier jour, deuxième jour, troisième jour, quatrième jour, cinquième jour, sixième jour, septième jour, à monique nyon se koki, apem. Skopiso tozo sambe la na minute oyo. Exacte que nous yoko pesa na ba argent na yoba or. Mais to biblie tout simplement internet, que toko sambe na 22 heures. Mais ça n'a pas besoin de finir n'a pas besoin n'importe quoi. Pendant que bana yandako, bazoué va voler,
Yabile yo ezakati na ndako na bango te me bato ali banda ba ifalier. Yabile yo ezakati na ndako na bango. Amen. Nde pasto za nango le lokati na mokili. Okomona mutu akoyeba zambe kaka tango azana problem. Bien aimé. Okosuka wapi soki Yesu azongi lelo. Okopesa témoignage nini. Okose défendre na ndenge nini. Yake yo badai kopesa pasteur non valeur. Yake yo badai kota lilo bana zambe na première position. Obe yo badai kozo souci non doti na première position. Aussi longtemps que Bible les zolo bake. Botombo langai likolo ya nyoso kutabi na vina bino. Nde bokoyeba na kozo solution. Amen. Eza la souci, tombo la zambe, eza le zombe la tombo la zambe, kati na kotombo la zambe, kati na nyoswan, zamba koupe son solution. Papa Zoa Jean, chapitre 15, verset 18. Jean 15, verset 18. Si le monde vous haït, sachez-le qu'il m'a haï avant vous. Ce qui m'a kili et yina ki pino, pino pebotika la koyebake, et ko yina pe pino. Ce qui m'a dit, il n'a qu'un bout qui a la pécoye baké, et qu'on s'en a dit, et qu'on a bébé non. Mon kili to fading en aïo. Et ça, mon kili bien aimé, y'a ke baké ba. Et ça, le kola moutou a fading à Namboka. Namboka moutou a fading wana, azana mi kandate. Tout le baké moutou an azan l'esté. Ako banda ko sala tu etu ko zo même ata ba avocat pour être jusqu'à ce que ako banda ko sala ni ako zo mikanda ya mboka za exemple Europe Canada États-Unis eza lo lenge moko na moki moki ni soko za na identité nzambe te ba ko yina yo ba ko tuka yo ba ko sala nyoso kaka pour être o lâcher même ata oyo za na ngona maboko pour être babo malibala ki saudi sapi. C'est comme ça le monde. Mokili tozana yo elingaka mutu azwaka na facilité te. Mokili tozana yo elingaka mutu yo apparaîtra kate. Soko meki ko apparaître liboso ya mokili. Ezana bato bako bongo la oyo zanaka papa soko bo mususu. Ezana bato bako linga babanda kosala ke ozo même découragement ya kobanda ko kende l'église wana puisque toza na ba sentinelle na ba quartier to fanda na ba immeuble to fanda toza na ba sentinelle na mitu ka to kenda ka musala toza na ba sentinelle même na misala place to fanda na salle d'attente ozo kuta ba sentinelle wana musala na bango eza ko décourager bato na ba prière. Musali na bango eza kolakisa mama wana zalaka ndumba omoni papa wana alinga kabasi abat omoni jeni karso wana zalaka mwen serie tala kufanda na ete ozo bosa na pema beyo zalaka nango ozo bosa na pema beyo zalaka nango yeba ke mwana o yozo mebisa reputation wana abota mape na papane to na mama na ye abota mana papane na mama na ye meyo pe yeba ke oboti pebe ayobana. Ya yobana pe bazalaka specialité bawo ya yope bana bazalaka na ba erreur yope ngozana uzalaka pende erreur tikalo kweba ke ezana ba erreur mususu we ko sala ke no un jour yo okufa sa ke obonga me muto yo zolo bawana zamba ko sala ke ya kufate avant akufate sa ke nanu asepelite to zamba ko sala ke muto yo mona kazama be wana avant ke acha muto na se akosepela ako bénéficier na promesse na zambe o zamba chakati na ye. Amen. Tika zambe na ngai afala ke mutu moko asepela na promesse zamba chakati na ye. Amen. Pasi na yo lobie ko mesengo. Amen. Papa tanga 19 ko ba toujours na lobaki 18 à 19 toujours na Jean 15. Si vous étiez du monde, le monde aimerait ce qui est à lui. Mais parce que vous n'êtes pas du monde et que vous êtes choisi au milieu du monde, à cause de cela, le monde vous haït. Amen. Bible, je veux dire, ceux qui vous aiment, qui y'a beaucoup. Ou soit, le col à vous aiment, beaucoup d'amis à Mokili. Le col à beaucoup d'amis à Mokili, vous attachez à Mokili. C'est pourquoi Mokili est comme ça, et que vous n'avez pas. Et que vous n'avez pas. Omoni bato balingaka yote balingaka yote wana
balinga kayo a cause balinga po na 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 raison balinga kayo te na raison po nani parce que yo di melanza me ya moyo parce que yo za la marque déposée parce que ozala ka logique webe moto za ka logique ba ina kaina na na mwana muke ayina kai moto za ka logique na mwana muke ayina kai ozo kota na ba entreprise embele même na ba caisse même na ba banque ozo kota ke basi nde bazala ka majorité ko le kabana mibali bo mitu na kate ke za pona ni c'est parce que basi batiraka pe basi balobaka na lolenge moko ya ke bakiria basale ni bakanga mana musala mengai na yo depuis babala ngai na yo depuis babala ngai na yo moko kokolo kolo biso akenda lola mobali na biso mobali alibala akenda lola depuis balanga nayo nini yango ya malamu toloba liboso na ye pe nini yango ya malamu tosalela ye témoignage nini mobali nayo akoki ko témoigner na place nayo mobali alibala oya fadi na lola le lion de la tribu de Juda la man caché témoignage nini akopesa pona ona sa mokili ya kulinga nzambe ya kusali la volonté nzambe ya kusunga musala nzambe ya kusala malamu kwete batunyoso baye bage yondo sala ka malamu na église ou bien ya kobenga pasteur na yo partager na ye 1.3 ou bien ya ke soko sali le pasteur likambu il faut que nous publions partout oh chrétien bongo la motema chrétien, changez le lingue de la cause là. Changez bien aimé. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt. Yesu a lingue à zon à calamingité. Yesu a zon à calamingité. Ce qui est soit zon à cause à la wap. A koukouto na komé la masanga. A koukouto bien à kidumba. A koukouto na lukuta. A koukouto na lulendo. A koukouto na konata mabe. Moi, je suis un peu plus Ozana 20 ans, 25 ans, 23 ans, 24 ans, 30 ans, 35 ans. Je suis un peu plus jeune. Mais libala yango ne l'a pas yo. Si je suis un peu plus jeune, je suis sexy. Ou bien que je suis un peu plus jeune, je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune parce que je suis un peu plus jeune. Oui, je suis un peu plus jeune. Mais là, je suis un peu plus jeune parce que je suis un peu plus Zambé, ba ange na Zambé, tango ba kobanda ko yana butu pete ba pambola yo, ba kobanda ko tala teke yo zalaka na poto. Tikala ko ba ke li pamboli pa na Zambé zalaka lokola, ba tumi ba le liboso ya mokonzi. Wo zalaka e poli na wo zalaka poli. Mokonzi ako tala o zalaka poli nde mokonzi ako kabila. Jamais mokonzi ako zo li pamboli tombongo apesa muto ya singa kaye. Pas question, pas question. Pas question. Pas question. Pas question. Papa Tangela Bisso, Jean 14, 15. Tous ça toujours caca na Jean. Jean 14, 15. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Amen. Bazolo bake soki bozo ling, soki boko lingangai. Bon bomba. Bosalela. Mala konangai. Bosale la mipe konangai. Botambole na kubanga nzambe. Botambole na komikitisa. Oh, bien aimé. A cause a mbongo a poto tozo boya komikitisa meme liboso ya ba papa ou ba boti biso. A cause a mbongo a poto tozo boya komikitisa meme liboso ya ba grand frère na biso. A cause ya mbongo ya poto tozo boya komikitisa liboso ya ba liboso ya nzambe tokosuka wapi tokosuka wapi Bible zolo bakeno nakotika bino ba orfelente nakotika kabino ba bolate nakotika kabino ba tu ya pasite papa kota ngana no versango comment on a 18 quand toujours qu'à place aux alaki sautez aux 18 je ne vous laisserai point je ne laisserai pas les orphelins et je viendrai à vous na kotika bino bana bitikete
nakotika bino bana etikete ngai nde zambe nde nakoyeba nakomikuta kati nakoya epana bino zwa 19. Encore un peu de temps et le monde ne verra plus, mais vous me verrez car je vis et vous vivrez. Na mwa tai muke, na mwa ngonga muke, mokile kotika na komona ngai te, mais bino ba oye kondimela ngai, bokomona ngai. Tika zambe na ngai, ami monisa na vina yo. Amen. Tika zambe na ngai, zambe ya batu ya pasi, ami monisa na vina yo. Amen. Tika zambo ya pesa kesengo, bisike singwe za lakate, ami monisa na vina, papa moko na vina, mama moko na poko alelo. Amen. Zambe na ngako sole, motema ya mutu moko, motemo ese zokaki, motemo etodi samaki na mawa, motemo etodi samaki na pasi, motemo ezagi ya kusala, mutu amikuti kazana mbongo te, mutu amikuti kenoa bota te, mutu amikuti kabala te, mutu amikuti kazo salate, muta mikuti kazo pela, na zolo baboy, oza orfelente, orfeline te, oza na tatana yukolo biloko nyosu ya mokili, aza kapabu ya kupesu esengo, uyo tika loko mwona tena mokili. Continue papa. En ce jour là, vous connaîtrez que je suis en mon père et que vous êtes en moi. Mokolo yango, boko yeba na ko reconnaître, pe boko soso na boko yeba ete, ngai na zakati na tatana nga pe tatana ngai azakati na ngai penga na zoba kisake bino pe bokoza na kati na ngai ngai kati na Yesu tika ufa na kati na Yesu Yesu kati na zambe mutu moko ta simba yo amen na lobitike to ufa na kati na Yesu Yesu kati na zambe mutu moko te asimba yo amen tango zo tango nao na mokila okoko melanga ekila oya koyeba na kusimba yo akuta na zambe ya loboko mulayi akuta na zambe ya makokeza ngandelo zambe na nga frappe d'aveuglement amen so kazalindo ki nganga magicien marabout upye mtu moko tango na zolo ba awa kotelo na kwa nganga zwi photo na yo photo wa ne pele la yo moto na lubi photo wa ne pele le moto bisika ya zali amen photo wa ne pele moto so kazwa ke longi na yo azo pongo liselongi na yo ya yipu ya ngupu pwete batu baiba na kopeso confiance te azwi maboko na yo atopoli osimba kati sumbongo te na zolo baboyi lete d'Israël aza kapable ya kosala ke na putwa le lusuki tosambeli na yo gloire na Yesu kita na vina yo amen tika gloire na zambe kita na vina yo tika gloire na zambe kita mikolo na yo amen tika gloire na zambe ki tel corona bomo ina yo amen tika gloire na zambe e pela kati na bana na yo tika gloire na zambe e pela kati na mobali lo kati na misala na bino gloire na zambe pela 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 na zolo ba gloire na zambe e pela gloire na zambe pela zambe afongola yo zela oyo bandoki bakangaki amen zambe afongola yo zela oyo bandoki ya famine na yo bakangaki amen zambe afongola sante ya mutu moko oyo basiba kangaki basinga amen zambe akata singa moko oyo basiba kutaki yo deja na kingo kwete batie bika yo amen zambe alongola susi na motema na yo oyo bakangaki keno okuzwa susi ya kindoki kwete okufana attention amen zambe asala ke esprit nyoso demoniaque esprit ya malchance oyo batie kati na vina yo kwete oyo akokoma na moma moko ya keomi kiebika esprit wana etumbama na kombo na yesu kristo nazareti ndeko moko na etats-unis awa amitie mbika bien aimé dans le seigneur amitie mbika mpona nini no ekomela yo te nalobi ekomela yo te nalobi ekomela yo te bisika oza wana nazolinga ke osenga gloire na zambe ekita likolo na yo gloire na zambe ekita na chambre na yo na mbeto na yo wana bisika milio mabe eyaka kopina bisika milio mabe eyaka kopwaka maladi bisika milio mabe eyaka kosala réunion bandoki ya famino bayaka kosala réunion butu nyonso na salon na yo wana na salon na wana bandoki ya etats-unis basalaka mpe réunion wana ozokende kosenga gloire na zambe bisika ozali telema likolo ozokende kosenga gloire na zambe bisika ozali ozoyebisa nzambe te gloire na yo ekita likolo na ngai gloire na yo ekita likolo na ngai pole na yo ekita likolo na ngai banzela na ngai nyonso efungwama misala na ngai etambola sante na ngai efungwama mabota na ngai efungwama libala na ngai efungwama
bien aimé nazo biso ke li pamboli ya mokili nazo biso ke eya kaka ke pa na nzambe li pamboli ya mokili e komi na kamwa na nzambe te li pamboli ya mokili oyo ya solo solo e uta kobele pa na nzambe boko ki ko anfie mutu mususu oluli mutu mususu ke abali aza bien asomi mutu ko ya sika bien aimé wale za li pamboli te eza li pamboli te li pamboli ya solo eza ke e uta pa na nzambe tango zamba pambola ka noe biloko ya noe kufaka te puisque zamba ebiso noe koti se biloko mibale mbale kati na boîte tango mbule sili noe abandi ko pimisa biloko wana nde noe abandelaka na ngofi a partir ya oyo pe zamba te kati na yo yango yo pe okoki ko bande na ngofi kaka na mayele mukenza zamba pesa yo wana okoki pe ko se multiplier po eto pambola ozo kendo ko senga gloire na zambe likolo ya bomwe na yo kwete oyima na ko pambola ma kwete oza na malamu kati na mboka oyo to sambeli na kombo na Kristo Allons, on a pile pognon sur ma doute, ma monnaie la gonango.
alongo na basi nyoso oyo kutama nango na bomwana okoli nango lelo okobi komilukila ozo te prié ozo ozana lipala ozo mikute keno a partir ya sinyo ane kutami na nzoto na yo bango bazomo na nyoso salaka omikuta kaka mbongo esili na maboko omikuti kaka bana babeli omikuti bapana na mutuka baksida pamba pamba bien-aimé osala ke fort ne to sala ke forte nyoso sala ka kopi ma 4h kozonga 19h kopi ma 19h kozonga 6h nyoso ba effort nyoso no sala ka eloko pokoti ya malonge tese maka nikola vina yo zonga de ba mona ka nyoso sala ka bazana village na tala ba monyo kozana zamba ye pisan zambe a détruire sini ya mabe osoka pota boko na bomwana zonga de sala ke le kwa kindo zambe na lola a délivrer na pokwa lelo na butu ya lelo to zabeli na kombona yesu zamba de livre na zobele la yo ya o na zo se na yo ti de zo ba tu plante ke mon cœur n'a pas planté ses atterres sinye na seigneur que le bon de zo de na sinye zambe ma kote zo ba na ka te pokolo ma kombolo na divi na kolona na ma azo na ki po na kola le ne mi ne veni pour planter le mauvais herbe na seigneur zamba lola we ba na kolo mo la ni so mo ni alo na ki na kati na ya o na zo po la yo e zamba lola ya o de la sinye ya o lo mo la o lo pi ko la ya mo na seigneur zamba ni so ba lola ki na fi na ma e za e le mo e za kache ko uta te ne mo ko uta na fami na zo de la sinye o de la sinye ya mo ya o na seigneur po o lo zamba po Seigneur,
sa révélation. Zambé la mouche nous dans ce pays de la Yahweh soit pas dans sa révélation, soit pas dans sa guerre de police, dans ce pays de Zambalola. Et voilà qu'on fait pour la vie sous Zambalola. Il nous a valé dans le pan, tant qu'on dit manière, tant qu'on dit notre parfum dans des songes profonds. Zambé la nos seigneurs de l'autre. Yahweh à travers le message, Seigneur, Zambé la sécurité, la balle de tour, le fait la caille. Yahweh dans ce pays de la Yotolo. Il nous a valé bien, il entend ma voix et le suif. Yahweh la sécurité, même par des sons, Seigneur, Malini na Yoka, Malini na Mona Zambalola, on veut la qui n'a pas le Seigneur. Dans moi, dans qui n'a pas le territoire, ouais, dis-y, lève-toi, efface, Seigneur, ma sérepta. Et là, j'en donnerai une femme forte que nous, une Zambalola, on veut la qui avec précision et détaillement. Dans nos Seigneurs, un message, Seigneur, et dans la précision, la détaillement, Seigneur, la recommandation, Zambamoudjou, la je veux la yo, le nom puissant. Bien, moi, j'en ai de vous à la prière. Prière aux osala, aux osala pour nanine, aux osala pour être zambala de sa yo antibale ya molimo. Ceux qui m'ont sondé à Batambo la gana bantibale, à cause de Batambo la gana bantibale, et ça va pour être ça, tango va commettre avant ma sasse, denda. Mais n'a pas la joie, puisque antibale n'a pas la biso et le qui antibale ya mokili. Antibale ya zambé, zo bomba na moto, na ma colonna lipomo. Mais ya bango et bomba gaka tolo ya pamba. Biso tozo kende ko isenga antibale ya molimo na zambé. Babete na putu, babete na moi, ebe nda izonge la bango. Kosambe na kombo na izi. Zambalo la zobele la yokolo, na senyo senyan zambalo la. Ibe zo va revete fude tout le zambé na dieu. Enfin le toni ferme contre le visu diabel zambalo la. Kando zobo senya o la tisa ay, na ba kapasite spiritual senya. Ya o la zo senya yo zambalo la. We balako amen ay senya zambalo la. Na senyo kolo kwe balako to isan ay. Ya o la moli bole wete fi. Après avoir chéri le Seigneur, nous sommes pendant un jour la désir. Zambé, il était rempli du Saint-Esprit. Mais ta voix qui dans la bombe, la Bible déclare qu'il reflète de la puissance. Yahweh, le Seigneur, que le corps rempli a dit Saint-Esprit. Bien-aimés dans le Seigneur, dans l'unité aux hommes et la sixième, papa Pesaki, il y a déraciné. Bien-aimés dans le Seigneur, parfois, aux hommes battés, finaillot, bien-aimés, à cause de la cibalona qui m'a cambo. Amen. Ce qu'on remarquait, finaillot, auparavant, dans des voisins miniatures, bien-aimés, m'a cambo changeant. Bibezo et bisabi sont colomans comme Molon ya Bili pour la colonne. Dans ma zone qui pour la colonne, la Bibezo précisait un ennemi est venu sortir, est sorti pour s'aimer.
de l'herbe. Bien aimé dans le Seigneur, cause de la moine dans Zambé, na se a poli, yeba, yango na mitu, wana banguna va profiter ka. Parfois, va profiter qui na moment ya distraction. Parfois, va profiter qui na moment ya faiblesse, ba ye colonna, baloni nini na vie na yo, ba cause de la baloni malade, baloni koufa, parfois na famille, na vie na yo, et cause de la baloni instabilité, baloni célibat, baloni stérilité, ozomo na H, ne t'a l'oumé ma bote et télémi, et si baloni stérilité na vie na yo, na lingi opere la moto à Zambé, nyon so baloni na vie na yo, nyon so baloni na misala na yo, aussi. Et Yamamoto, désolé, stabilité, désolé, échec, au nom de Jésus, au nom de Jésus, y'a célibat, y'a stérilité, au nom de Jésus, et puis la moto, près la moto, près la moto, près la moto, près la moto, la tombe dans la colosse, la célibato, la yo, et quitta, et verbissa, et déraciné, non, ce ballon, il a santé, ballon, il a famille, ballon, il a visala, ballon, il a finance, sans ballon là, la tombe dans la moto, la yo, ta capo, ballon, et surtout pas, au nom de Jésus. Bien aimé Kolo sous Apambolayo. Amen. Je crois tout ce qui awa pour la pourquoi le nom. Vraiment, précieux merci pour Nande Mozala Kinabiso. Restez à communiquer tous les autres qui sont maloba et pas à papa. Kolo Apambola Bissonioso. Amen. Tout comme il a souka, n'a pas un programme la semaine Oyo et Zali. Jeudi. Tozo la la awa, tozo banda prière ya jeudi, prière ya jeudi, tozo banda ango 22h. Oye ke to banda 18h, prière ya jeudi, tozo banda 22h. Pourquoi to banda 22h? Parce que 22h, bat nyonso, basi ba koutami nandako, ba msusu bake na musala. Mais, toko linga peke, ba musume bazana musala obime mana na pose ozana telephone na yo ona ni prière wana zamba ko pambola yo. Amen. Bien aimé tozana katikati ya 2020, faites attention telema na prière zambe alongisa yo soko lobika ki no oza okipe ou bien ke no bakangi ba église chose grave tale loko ezo sala ma partout monde entier batiki bat bazoke ndoko sokola na ba piscine bat bazo sala ba fête na ba park. Donc, tu vas au Kenya, tu vas au mais tu vas au église, tu vas au église et sanga. Jusqu'à présent, il y a un moment où on a limité que nous avons l'église. Donc, dès que tu vas au Ngaï, tu vas toujours dans la famille Ngaï. Même si tu es policier, tu vas au Ngaï, personne ne sait. Tu vas au Ngaï, tu personne ne sait. Donc, moi, même si tu es au Ngaï, tu vas au Ngaï, tu vas au Ngaï, tu vas au Ngaï, tu vas au de tous les mboka. Donc il faut tous la mingi. Maladie est yena qui église. Nazo biso bino ba maladie yena qui ba église. Biso to bandaki ko sambela depuis ma papa ba bote biso ba koko ba bote ba papa nan to tikala ko fanda ko ete. Ezara ba tous ba zo bikela na zena ba église. Mais tale lo ko zo sala. Muto abeli a église a sambela ya biki. Mais le lo ba kangi ba église. Tout ça, il y a un Zamba Sarangolo. Amen. Même en tant que ça, il y a un Zamba, mais ça, c'est normal. Pour ça, même si il y a un Fine and Up, je suis sur mes amis Facebook. Je suis sur mes amis. Net par maman Mikolo, par exemple. Maman a 70 à 80 ans. Il faut appeler ça Facebook. Et ça, normal. Vraiment, tu es comme j'ai dit aux gens de prier 22h. Vendredi, toute la journée, tous en état jeune, tous en mélatine à l'Iba. Wana vendredi. N'a pas quoi n'a pas de lieu foufou, de lieu bilogonos. Wana vendredi. Sko vendredi, wana tous en prière, n'a pas quoi n'a pas. 18h. Tous en a pas quoi n'a pas. Il y a vendredi, wana 18h, tous en a pas quoi n'a pas. Tous en a prière, n'a pas. Ti 19h. Donc quand tu dis 19h, tu as une prière à 22h et à vendredi. Ti 23h. Tu as samedi. Tu
topemi. Ça me dit toute la journée, tous en état, état jeune à sec. Ça me dit ton collier, ton comélaté, ton collier, collier, après prière, il y a samedi, il y a 18h. Et pour Banda Koya, il y a un peu mon été. Libumonaïe, côté de la pensée, il y a Babiso. Donc, ça a tué tout l'anda programme Oyo. Kanga yango zambe akosalo ile bonasi ya mokili. Amen. Kanga yango salilango. Tobanda tolobakete chaque fois que tozo sambela nayo, mikatela monda ya offrande. Zambe offrande na kotinde lango musali nayo, afunde lango église esala musala zambe. Zambe akofuta yo bien amen. Na lobaka chaque fois que église otofute la kango, tofuti kura, tofuti mai, tofuti internet. Avec namuke oyo zo kotinda avec le peuple que tipe nous envoyer. Ça peut nous aider aussi. Ça peut nous aider. Kolo pambola yo, si mon frère nous na maboko sala prière ya offrande na yo, yebi sans ame na mikateli monta ya offrande oyo na kotinda kuite sunga musala na zambe tusambeli na kombona Yesu. Ya wenza ame na mikateli monta ya offrande oyo na kopozela yo esala musala na yo papa. Tiketi na zela offrande esprit de mort na mikateli monta na motema na ngai. Et à l'offrande ordinaire, et à la moussala makasina. N'église oi, aux alazabe katinangai, esprit de mort, elingo elomananda kunangai, esprit de mort, elomba katina bandimi, même babazolandangai, na musika, et à la bandimi, à l'église oi, esprit de mort, le waliposona bango, esprit de mort, le waliposa banazabe nyoso, au bakolanda message oi, na kombones, amen. Yahweh zambe, à pambolabino, to suki lelo awa. Olo apa pour les binonyons.